Nzambe natiki Bellevue Kandi na maboko na yo. Nzambe natiki Bellevue Kandi na maboko na yo. Tala Nzambe ozali Nzambe ya ba orpheline. Tala Nzambe ozali Nzambe ya ba orpheline. Sangwema likambo mabele sangwema yo na nganga na yo likambo mabele sangwema tokowela nini na mokili likambo mabele sangwema psychologie physique soyebisa ngai mpo acteur akoma bongo il faut coaching ezala bien otalisa mutu scénario bascénariste botika baje eza temps ya mutu oyo lelo azokoma azosepelisa bato soki bozokoka te bozwi bafilme na bino bato apote ebele bakutana nango serge ndenge aza bongo aza na eza bayaya ba immature bayaya oyo bayebi korespecte te asalaka eloko te na elamba baolaki so na kolia soki ateka bokulutu na baka ezau atekaka bokulutu likolo ya biloko ya kolia. Mutu nyonso akoya kobundisa Bellevue. Mutu nyonso akoya kobundisa Bellevue. Oyo ba Bellevue asalisa. Oyo Bellevue asalisa. Oyo apesa ata kopa mai. Oyo apesa ata kopa mai. Nzambe ekutana na ye. Nzambe ekutana na ye. Ebele, dabe partout. Ebele, dabe partout. Eh, donc c'est ça. On dit rien à dire, rien à commenter. En tout cas, Nzambe nake kotumba. Nzambe nake kotumba. Mama Nyovi. Mama Nyovi. Mama singa soutien rouge. Mama singa soutien rouge. Ah mwana mwasi aweya saba. Ah mwana mwasi aweya saba. Moto famille bota moto. Moto. Tonton wana libandi. Azika oya peda zika. Oya mukusu. Mwana kwata zika. Mwana kwata zika. Atumba mwasa nkuki. Mes chers internautes, bonjour, bonsoir. Ici à notre émission Oyo et comme le bino émission Oyo ezara juste ya promotion ya ba film na bino Oyo bolandaka na nzela ya chaîne na bino euh, Bellevue TV, Bellevue TV toza wana pona promotion euh, film na bino Oyo likambo mabele euh, oyo bozosepela nango makasi vraiment euh, merci na bino tout bocontinue kosabonne kolike kopartage kokomate na chaîne na bino bokozala jamais décise naza nga moko te na plateau naza na bandeko na nga mwa momesano oyo tozalaka na bango par rapport mpona promotion ya film naza na jemima ibele naza na bianca naza bongo na jerry Cobetox. Merci na bino toza na cadre kitoko awa oyo eza bongo na Bandal na Bandal na avenue eh, Bambala Bambala commune na Bandal avenue Bambala référence immeuble Tete Ndaye terrain 7 ancien kaka wana euh, balobi espace ya kitoko lodge bar oyo kin grill oyo mpena euh, ndeko na bino ya libanda asali effort mpena ya kosala bino eloko ya bien mwana poto bana poto tu oyo bolingi bozala place moko boza laise boza bien babi déjeuner ezaka na compte ya eloko oyo okopesa par jour mpe prix ya kitoko makambo tu eza mpe kaka na compte oyo eloko oyo okopesa wana mpe na prix moko ya kitoko komezaka na bandal wana kaka côté ya terrain sec ancien côté ya euh, immeuble tenda ya vraiment mpona numéro ya contact eza plus 1 euh, 660 euh, 34 10 566 plus 243 83 57 45 416 euh, mambo ebele eza bien location mambo ebele ezali ya kosakana te mpe wifi eza ofele wana kaka bolobi ocontacte ya bino west peti merci na bino tout merci na bebe chico mannequin ya monde merci na mama louise junior nzambe ya bamama na allemagne merci na adrisha motomètre beba zibeba mpe base ya londres namoni bongo claudine bokatola mama na biso euh, aminata tolomba Euh, namoni bongo nanushi bongo mpe ba bon séjour na la mama chérie ya mwasi merci euh, bandeko bonjour nde tozalaka euh, likambo mabele esango ema vraiment namoni mpe nzembo na bakosaki yango ntango tiribo awuti voyage mpena lopango oyo ye apesaki mbongo balia yango pa serge na milo balie mbongo mpena malgré abombela eleya abaki kosala leya surprise mais balie da mbongo batielaki mpe na nzembo wana likambo mabele esambwema lokola neti toyebaki nzembo yango ekozala tosantaki yango eh. Sangwema, likambo mabele sangwema. Sangwema. Likambo mabele sangwema. Yo na nga. Nganga na yo. Likambo mabele sangwema. Tokowela nini na mokili? Likambo mabele sangwema. Likambo mabele mama. Likambo mabele sangwema. Merci. Ah, bah, tiens, non, le matin. Bonjour à Jemima Ibele. Ouais, bonjour Noko Prince. Bonjour famille Liboto Mobabona, biso de partout. En tout cas, on a moi trop, na moi koleka. Famille Libota oyo etikaka biso te, soutenaka biso vraiment de partout. En tout cas, là je vois Yemoko Poutine de l'écriture alingaka famille Libota na ya honorera bango car na 5 ans jour pour jour fidélité na ye na famille Libota akende ko fêter nango non seulement ba gâteau, ba champagne akende si na nzela na ya nzela mai mwa limbo mwa liboke mwa kolia komela. C'est 5 ans ya En tout cas, famille Libota. 5 ans ya famille Libota asepelaki mpe abimisa mpe bana ya famille Libota. Ezalaki biso mpena plaisir komona biloko ya bongo ba initiative oyo Belgique azosala mpona bato baza kosoutenir oyo bazwa oyo babani ndingisa ndingisa ya kosoutenir ye. Voilà. Je salue papa Jean Boud Mayembo Motema ya mama Anna. Ça veut dire beaucoup d'années bakolia biloko kaka moko moko. Nalingaka bino mwa mingi boza ebele sauf que hein noko sauf que ba dédicace mususu. Ozo dédicace mutu asengi yo ba code. Tilelo. Tilelo. Na kati na lendi. Bianca, bonjour. Voilà, famille Libota nalingaka bino na ntina parce que bino mpe namoni ma famille Libota bomanifeste. Ah, ifai nalela kaka to ifai noka poste nga kaka to tonton Yams. En tout cas, merci famille Nde Libota. bamatia bonheur, Ouais, bonheur. en tout cas, famille Libota, boumela na bino. Namoni mokonzi ya bakonzi nyonso. Babi après Jésus, après Nzambe Jésus, il a belle vie na kati ya mokili oyo. Allez, Poutine de l'écriture, maman Moroti, maman Rai Goshi, maman Ochigar, maman Akanga bango kati bakoka kopema te. Bakobimisa misu makasi mais rien kaka. En tout cas, bambote place aux alliés famille Libota ya bino na ntina. Bambote na bato tu bayebi nga. Ok, mbote babi papa Kulutu ya famille Libota. Ouais, bonjour Noko ya famille Libota, Prince Luamba. Bonjour na bandeko nyonso baolanda biso. Votre papa Kulutu est là. Toujours continuer toujours conseiller la bino mosala. D'abord nous avons ça la première dame, la première dame ya famille Libota Belvi Kandi Poutine de l'écriture, bambote ebele. Et puis na pesi bureau na ye mon staff na ye mon bambote ebele. Voilà, et bon continuer toujours kopesa Bellevie confiance et puis na motema parce que biso tolingaka mingi bopesa vrai azala vrai donc azala faux te. Bambote ebele mpe na bino tout lokola bamama Annie Malonga, mama Mapasa, donc bambote lokola bamama Fifi Makuta na États-Unis, donc c'est un peu ça. Ok, merci na batutu famille Libota quand nde tolobaka bocontinue kokonsome bafilme na bino tout oyo ezalaka na Bellevue TV mpe na kandisa po nyonso oyo ezalaka baproduit ya Bella Production. Bocontinue kotala filme na bino likambo ya mabele, likambo ya mabele oyo bozosepela nango vraiment makasi ya kosala te. Merci na ye moko Poutine ya écriture mpe okapi de l'écriture, la patronne na Bellevue Kandi, vraiment merci na bino tout. Mwaka nde ezalaka kaka po tolingaka kobeta badetail te po bato balembaka. Film ekende nini? Ah, film ekende bien, ekende vraiment kitoko. Toza na problème ata moko te famille Libota. Ata na mutu te. Biso tobustaka pe te. Biso tolandaka nde nini YouTube amemelaka biso. Tokendaka na saison ya YouTube. Soki YouTube likolo wana amemi biso na saison A, toza na A. Soki na B, toza na B. Oyo tobooste, oyo tosala, tosalaka te, tofilme na biso kitoko, likambo ya mabele. Nayebeki esuka bongo. Entre famille ya Bobo et famille ya nani, ya Serge, Turbo, Milo. Milo. Soki oza Na Junior. na Junior, soki oza na famille moko baza ba inconscient. Ata yo ozali mutu, osamaka moko ya important mpona libota ya ba ozosoka na shit. Vraiment. Mais est-ce que otala confiance oyo nani koma Tingo apesaki grand frère na ye Serge na Milo na eta bafanti esali bango bato apoto ebele bakutana baka bongo, hein? Bato apoto ebele bakutana nango. Serge ndenge aza bongo aza na mibaya, eza bayaya ba immature. Bayaya oyo bayebi korespecte te, asalaka eloko te na elamba baolaki so na kolia, soki ateka bokulutu na baka Ezau atekaka bokulutu likolo ya biloko ya kolia. Siko ye ateka bokulutu ne likolo ya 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 kolia biloko moko bwa bongo. Ko nga na yebeli nanga tina notala yango depuis na ebandeli. Serge a gigolo, Serge a lâche, Serge aza gaillard zéro. Nayebaki ke esuka boye. Siko mille, il fallait qu'il leya nde asunga nde. Est-ce que mpona nini te Turbo alukaki apesa confiance epai ya mwasi na ye? C'est ça. Ye alukaki anga asala surprise, tout ça. Eya baerreur oyo mibali basalaka. Ah, ok. Non, Eh. non, je mima eza baerreur te, beaucoup plus Turbo azalaki na confiance ya famille na ye. Atalaki, asatandaki te ke grand frère na ye to grande sœur na ye bakoki conduire ye na erreur. Eza erreur. Ozomona. Mobali so mobali na mwasi, confident ya liboso mpe confident ya liboso eza mwasi na yo, mobali na yo. Avant osala likambo moko, avant koma na famille, tu dois d'abord passer par ta femme. Mwasi na ngai, tala, Milo, na ya Serge ayebisi ngai ke lopango moko boye fi baso nasomba, babi nanga 30 000. Yo kende na okuna, okoyeba soki likambo yango oyo lopango eza ya solo. Omona siko ntango soki akonfia yango Leya na mayele onga nayebeli mamundaya alinga akende, ntango balinga basala ba discussion yango kopaka Turbo tika. Mais baokosa. ngeke créer pe problème, soit que nango bongo ngeke ngeke créer Eh, mais problème ngeke entre sécuriser. belle entre Léa na bandeko Te, mobali na elinga ye. Po déjà Serge, déjà ntango Léa ayaki koluka bafoto bakende bavisite, Lopango, Serge afingaki. déjà afingaki, déjà créé problème. Biso mpona oyo il fallait kaka. Bon, ngai omoni, le problème c'est quoi? Papa na biso Turbo, vraiment ngai nakoki d'abord kokondane te. Omoni eloko balobaka surprise, nga lelo nakozala mwasi na yo, supposons natali ke na bino asala mobali na ngai surprise. Soki bandeko na ngai mibale oyo nayebisi bango ngabi, ah, nde naza boye, naolinga nasomba, tosomba lupango moko ya bien, mais lupango wana mpona luka nasala mobali na ngai surprise. Bino nde kombo ye na mission wana, mobali na ngai yeba nano te, tosomba bongo, toya kobeta mobali na ngai nsima, toyeba tosomba lupango, chéri yana alakisi place lupango na biso ezali. Ezalaki mabe te ye asali yango, parce que azalaki na confiance ya bagrand frère na ye, azalaki na confiance ya bandeko na ye. Bango nde batrahi, babebisi confiance aleki na bango. Hein? Babebisi confiance oyo leki na bango azalaki na bango. Chose grave, baolinga bateka lupango wana. Est ce que Turbo aza courant ke lupango wana baoteka yango? Mais ce qu'on a compris te, Junior nayebi yeke azalaka mpenza tout droit par rapport ya film, aza na buzoba ya bamilo te, ya baserge te. Mais pourquoi Junior alingi akotaka na buzoba na bango? Place oyo tokomprenaka Berdi akomplikaka biso na scénario. Yango wana. Omotango totala yango, toyebeka ke yo Junior azala contre Ah, ba Serge, baserge. tout ça. Sikoyo Berdi abi te, tala bato oyo nga sikoyo naosala bango contraire. Mbala moko bamoni moko ndenge eloko wana eyebi na kosalema, ozo comprendre, mbala moko eyebi na kobenga nini, kosutukisa bango, ozo comprendre ngai. Moi je, pour moi je pense que Turbo, ndenge aza bongo, aza moto oyo ayebi famille na ye, bakoli na bandeko na ye. C'est ça. Yaya oyo ya négligent, yaya oyo ya un peu gaillard Manianga, zéro. manianga. Yaya moko boye asalaka nde eloko te, oyebaka yaya oyo akopesa responsabilité eloko te. Ah, mwana mama nanga oyo asala eloko moko te, onga bongo nanga napesake soki ati pantalon nga, chemise nga, ale responsabilité moko monene azi na confie yango, na osala yango te, na osala yango te. Eza erreur ya Turbo. Turbo asali mama la gaffe parce que akoki koconfie eloko wana te na Milo na Serge. Serge azalaki na cerveau. Jemima, omoni problème Ah, eza nini? ozokotela Serge, te Serge. Nakotele te. Problème eza nini? Eza na bandeko mosusu ozwaka ye en charge, osombelaki tout, opesi mpe responsabilité mpe asali yango bien, oyebi ke bazali Ah oui. nyonso basalaka ya mabe te. Ce n'est pas le cas ya Serge, parce que Turbo ye moko abali oloba nde na tableau mabi na ye, ah, ya Serge, mpo ani makambo nyonso oyo na confia ko osalaka yango bongo te. Mais Serge azobenga Turbo, c'est comment, Joseph a famille. Joseph a famille. Ata yo Mais mo mpe Turbo mpe aza mpe mayele. Aboyaki yango, Turbo aboyaki yango. Turbo alobi non, le panier circule encore. Oyo eza tour na nga, tour no mpe ezali Milo emeli ye Ezau. Kobeto, côté na yo oya mobali. Kote na nga, naza mobali. Turbo na Lea abombelaki Lea. Ake koyebisa famille. Na ake koluka asomba lopango, aconfie na famille. Aconfie na famille. Famille, po famille nde bayebisaki ke lopango bazoteka, c'est aconfie na Eza mabe makasi, eya mabe makasi. Omoni, tomema mokili na sera kala te. Tomema mokili d'abord. Belvi, ntango asala film wana, Akoki kosala yango makambo eleka, mais eza kaka na 21e siècle. Ozo comprendre? Eza mpe kaka na planète Terre. Donc tomema mokili na ndenge ya nsima te. Normalement mobali so olingi osala likambo, tololaka biso mibale na mbeto, il faut oyebisa mwasi na yo ke tozosala boye, tozosala boye, tozosala boye. Ntango yo obombeli mwasi, okomi koluka sikoyo seke eza na basecret mosusu ayebisaka famille na ye, mwasi ayebi yango te. C'est ça, amobali mabe. Amobali mabe carrément. Ngai nde naza na kosala likambo na mwasi na nga, ezala ya famille na ye, ezala ya famille na nga, po biso mibale toyokana. Premier président na premier ministre fo bayokana. Donc quelque part ndeko na biso Tibu asalaki mabe, yango moni lelo sort wana esalemeli. C'est bien asibir bongo po mbala nsima, po Tibu nza bakati maboko te, alukaka mbongo parce que ayebi koluka bongo. Mbala nsima comprendre que non, nga na famille na nga croix bango na gauche. Osomba, mais kuna mpe lopango ozolinga etekama, oyo tomoni kuna commissionnaire décor, tout ça. Te, etekama te. Omoni nde naotela yango, mama, nakota na ta scénario. Te, nga naomona etekama. Te, mama, nakota na ta Nga naomona etekama. Naomona nde Nzambe ayokela Turbo mawa, parce que 30 000 $ eza moke te ya kobe. Ebongo ntango moto alinga asala likambo esalaki bayokele, Nzambe ayokele ma. Mais lupango wana mpe nga namona ndenge moto asomba yango nde eza Turbo kaka. Na ndeni? Lolenge décor olinga akende na makambo yango, mpo bango baye na commission mosusu ya mwana mwasi. Commissionnaire mosusu ayeke na mwana mwasi milo, moto abengi ye. Mais natali ndenge décor akokende na makambo yango, mpo décor ayebisi bango abi soki bolinga bomema makambo ndenge bino bolinga bokende nango, kope ebeba. Nga mwana ondire kaka Wana ezaka na bacommentaire. Non, na bacommentaire te, ndenge histoire nde. Wana ezaka na bacommentaire otangaki. Libota oyo, Nzambe. Wana ezaka na bacommentaire otangaki. Neti ozomona. Te, neti na bacommentaire te. Bacommentaire mpe ezalaka, otangaki commentaire moko, ah, lopango neti. Oui, nataki commentaire moko bakomi babi c'est comme si on dirait Bobo aolinga balukela vini, abaka vini mamani. Kotokenda mwa côté ya Bobo, mpo eza des histoires ezokende boye. Côté ya Bobo, oyo Bobo toyebi mwasi na eza Belleville. Belleville, oui. Bato batalaki que Belleville, Bobo na mwasi na ye eza problème kuna, na mama na ye problème, na vini problème. Tozo comprendre Bobo te. Lelo tomoni côté ya Bobo, Bianca beti biso lisolo. Vraiment, tokende tozonga. Bobo ati kosala semblant lela. Bobo vraiment moto abomi mama na ye moko, ati kosala semblant kolela. So abomi ye na ndenge nini? Po bozo babomi mama na ye na ndenge nini? Mama efa asala anniversaire, apesi vini mbongo, somba biloko, somba bagâteau, eza keke opermettre, somba biloko tokolia biso na biso mibale na Bobo, na mwasi ya Bobo, na bana quartier, na bana lupango. Apesi mpe vini mbongo, vini pake somba mbongo. Mama mpe asali biloko nyonso tu wana, esilisi, abela vini, benga Bobo aya, asani aya anniversaire ya mama. Bobo soki alobaki na mama na bango nini na telefone, soki mpe nini, mama tension. Mama kuta alingaka, Bobo kuta alingaka te mama abenga ye. Abenga ye. Yango atiaki vini, soki ke oza na posa na ngai, vini ye wana. Vini ye wana. Vini amemi mama na hôpital. Vini banda bandaki kobenga mama, mama azalaki na makambo oyo eza sacré mpo na Bobo. Bobo ti mama na kati motema. Natika oswala mwana. Atikali oswala yango mpe atikali mpe oyebisa Bobo te ke eloko oyo na bandaki kobengela yo likambo yango, yango atikali koloba te. Nayebi te ayebisaki yango vini, entre parenthèse toyebi te. Vini abandi kobenga Bobo: "Bobo, yaka, toza na mama no na hôpital." Bobo akanga telefone ti mama akufi. Vini ayepa Bobo, akoyebisa Bobo: "Bobo, mama akufi." Bana bongo baza. Yaya. Bana bongo ozomona. Nazoyebisa yo. Bazali. Papa kulutu, Bobo abandi kolela. Nazoyebisa nde moto batie pilipili na miso. Mais sikoyo arrivaki comment po bakoma bongo? Mpona début tomonaki Bobo na mama ne mwa harmonie ezalaki. Harmonie ezalaki te, abandaki yango déjà na harmonie, abandaki ya kosilika. Pardon, zela te. Par rapport ya nini? Par rapport abike mama, ifo nasali nalongwa wa tout ça boyeboye na nde otala yo, mais subitement tomoni Bobo achange, même na mama tokanga. Mama ayaki mpe kocomprendre. Bobo ezalaki fa telema, eza normal. Mama pa comprendre abisa va ndenge ozolongwa awa, mais kolekisaka un mois te, oya kaka otala ngai. Bobo, ngai azalaki na koni, nazobela mpasi ya butu eyaka ndenge oyo oboki okende otika nga mona ndako nana bana kozwa soin na nga. Yango omoni ya kobengele Vini. Ngai na répondre elongo na question otuni wana, otuni Bianca. Na répondre ngo lokola scénariste. Olobi ezalaki ndenge nini Bobo na début babandaki mwa bien, après ba touti na exposition, complication, apogée, dénuement. Théâtre to film eza na quatre parties. On peut pas s'éterniser kaka na exposition, exposition. Oza film ya mutu mosusu boye, exposition eyebana te, apogée ezoyebana te, complication ezoyebana te. Donc c'est ça place ngai nayebisaka bato ke Bellevie aza nyama. Nyama na écriture. Nyama na écriture. Donc ayebi kocompliquer. Ayebi kocompliquer. Donc aza na baaction inattendue ebele na kati ya série na ye, ya film na ye. Tala, chose grave, hein? Bellevie atotuna mobali: famille na yo ezalaka wana? Atikala koyebisa Bellevie te ke nazalaka na mama. Oh, dada kutu, dada kutu abe na Bellevie, luka ata na baréseaux sociaux, betata Manoka, omona famille Manoka ekobimela yo. Vraiment, nazoyebisa yo. Bellevie azalaki surprise ya komona ke komona ka Fini ndenge azo, ndenge Fini aye, ke mama mama akufi. akufi. Bellevie ayebi te ke Bobo ndenge aza bongo azalaka na mama. Bellevie aza surpris komona ndenge Vini aye na kolela ke mama Bobo akufi. Atuni Bobo: Bobo, yo, eske yo mo oza motu boweni nini na mama? So bato bazala malédiction ya Bobo, ke Bobo par rapport ya nyonso ti mama akufi, cause na ye, po mama nanu, papa akufa na souci ya bandeko ya Bobo. Bobo babota bango 3. Misato. C'est papa akufa mpona bana mibale bakufa wana, souci wana. Sikoyo mama tikelaki kaka na Bobo. To bapesu mama akufi mpona souci mpe kaka ya Bobo. C'est biloko wana nyonso to wana Bobo tozala ni mpo na ye. Moi, je pense que Bobo, ndenge aza na, akoki koréagir bongo te mpe mama na ye. C'est eloko mobele akombela biso. Ah, ok. Par rapport à scénario, faut toyeba mama na yo aboti yo ndenge okóma na haine na ye bongo makasi, c'est ozorendre ye coupable ya bandeko no nyonso mibale na bakufa. Seke ti anobenga mama Ani, ti anobenga Bobo po ta mosusu abimisa eloko. Eh, aloba mwa eloko. Bobo alimbisa ye. Olimbisa ngai. Mais nasalaka arrivé po Eh, eza bongo te. Tala. Bobo aza kaka mabe. Tala. Ta Bobo omoni aza kaka omoni mabe. film oyo bela kocompliquer biso, yaya. Omoni nga Bobo ndenge oza bongo, yaka. Omoni Bobo lelo, soki olobi te lobi, soki olobi te, Bobo, nga mona obengo na telefone. Lelo na 16h falo. Na 16h30 faloba. 16h30 lelo falo. Mama azala kaka mama, mama azala kaka moko, mais mwana moko tikali nde boye yokufa, ozala na esengo. Papa akufa, bandeko nanga bakufa, natikali na mama na Na mama ngai na na nga, fo nalengela ata sina omo te. Mama ye natindako mosaka loso ekomi mwa semule ekomi, oyebaka ta mama boni olamuki ndenge nini. Tozo oza ata te, Bellevie akokendaka nde kotalaka. Bellevie ke kotika biloko boye. Mais oboyi mama, oboyi mama na yo, olingi mwasi na yo ayeba te. Soki natali mpe ani ape koka te, ape aveugle C'est ça. te, ape Ape mabe kisengi te. te, ape Okobomba mama na yo, mama epa mwasi na na yo. Non, bo boza mwa mabe, bo boza mwana mabe. Obiki nga barole tuku bapesaki nayebaka mpona ozalaka bongo. Soki oza mali bouche te, oza orgueilleux, oza, non, c'est pas eza nde moko na Psaume 68 7, je crois. Oui. Azwaka mwana ya Ya Turbo mpe kaka. Azwaka mwana Turbo, tout ça. Ti Mais incarne yango bien, ti oza Turbo artiste. akufaki, atikelaki ete héritage Incarne yango mpe po apesaka mpena Oyebi kanda. problème oyo, problème ezali na kati ya oyo te, Jemima na Loba biso. na yo, papa. Noko Prince Lwamba, problème ya Poutine de l'écriture Bervi Kandi ezali coaching. Okozwa scénario na yo, opesaka Bellevie ndenge yo okomaki, bato batalaki film oyo, opesa na Bellevie, akoma amodifie yango, akokango na bafaute ebele, rouge, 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 rouge. Vraiment. C'est yo mona ozwa 10 sur 10. Ayoka ti ozwa 10 service. Obeta mpe tolo na komi. Ata 4. Eleka yango na laboratoire pa Bellevie, omona moko bi e nakomaka te. Ozwita 4. 4 kutu bien, ata ba 3, mpo biloko azosala, nayebisi yo, d'abord l'incarnation des rôles. Chaque fois nalobaka nini, omoni ti Jemima azosilika boye, c'est ça qu'on appelle l'incarnation des rôles. C'est le fait de porter tous les caractères de ton personnage, spirituel et physique. Yebisaka psychologie et physique. Soki oyebisa ngai, mpo acteur akoma bongo, il faut coaching ezala bien, otalisa mutu scénario. Bascénariste, botika baje. Eza temps ya mutu oyo lelo azokoma. Azosepelisa bato. Soki bozokoka te, bozwi bafilme na bino. Tomona Kofi Central ti ya moda akoma Kofi Central ya Fiston Saisai. Elongola Fiston Saisai loboko te, elongola ye butu te. Boyela Belvi bascénario, bokomona mboka ekovanda kimia. Mpo lelo jalousie eza, lelo ezaka mpona écriture. Vraiment. Ça, Est-ce c'est que vrai. ezokoma? Ça, c'est vrai. Est ce que ezokoma? Ezokota. Ezokoma. Bandeko bazobenga babi yango Belvi oyo eza koteya bato na chaire to eza bafilme. Vraiment. Mpo azosala makambo ezosalama lelo. Eba réalité. Obinga nayebisa yo, bafamille oyo ndeko na biso aconfie bakende koloba makambo, basala makambo ya lupango, bazokomplike bato na moi ya lelo makasi. Bafamille omonaka batata na biso, Bana bamama poto na biso. ebele base retrouve Parce- Mais oui, base retrouver parce que bana poto ebele, bafamille na bango baranda bango bamauvais service. Ozo comprendre, bamauvais service ebele lelo. Lelo bana poto mosusu bakoma, akomi petit mwa boye ya quartier nde akomi koconfie mbongo asalele makambo. Makambo. Ok, famille ezali mpo na nini? Likolo ya motema mabe, ndeko na bino atiki biloko, bino bokende yango boye. Donc c'est un peu ça. Donc Bellevie Kandi, Poutine de l'écriture, bokosouffrir na scénario et puis bosouffrir kaka mpo tozalaka na temps moko boye, bascénariste obiki likambo na linga koloba ngo. Tozalaka na temps moko boye ya Fio Tingoma. Abetaka mpe. Abetaka, kangaka époque, ozo comprendre. Tozalaki na temps moko boye baya mode, mon papa que je respecte beaucoup, Grand scénariste. akangaki. Mais lelo oyo même baya mode ndenge basala, bacontredire nga te. C'est lelo, aujourd'hui c'est Belle Vie. Si, si. C'est Belle Vie na scénario. Bandeko, tozoloba bango te mpo kija lelo te, tozoloba bango Bato na totalaka na o famille boto ne te. Te, toloba bango leti ndenge nini, leti nga naza lokola joueur atika bale akoma coach. Siko nga naza scénariste, ntango nazomona écriture ya Bellevie eza malamu carrément. Na ina bayebisa biso nini? Le metteur en scène ou le scénariste, c'est le premier téléspectateur. Donc metteur en scène soki asepeli na yo carrément, public mpe esepeli. Na yo. Yango mona Bellevie, ah, Bellevie umela. Bravo. Umela. Umela. Pardon, Bellevie. pardon ya prince, tala su bobo, hein. Chose grave, abi na vini nde mama kofi ndako eza ya kokangama, biloko nyonso mama yozwa na yo. Vini abi te, nga ozonga naka place nazalaki na ovanda kama ote ovanda wana 6 mois ntina récupérer garantie ya mama, mais biloko ya ndako yo kende na yo nango. Soki ozwa vini, abi nazwa nanga ngo te. Belvi nde moto aosenga vini, abi te, vini nde ovandaki na mama na signe ya reconnaissance, ozwa te eloko. C'est bobo palo wa biloko ya bongo aza ata soni te, bobo. Abata biloko. Donc, ye eloko aweli ka garantie, Yo na mbongo mama bana garantie mboka na ye. moko bana Kinshasa, bacommune différente. C'est oza tala soni te, tout ça, olobaka vini zolo biloko yango. Vraiment. Vraiment merci na Poutine écriture. Tosengaka na ba famille bota 5 ans mpe ya famille bota, famille bota oyo mpena 5 ans fête pene ya 5 ans. Fête wana ndenge eza, ndenge ezoleka na boya famille bota, eza kaka na famille bota te bakoki komela yango, biso mpe tokomela babavard ya Yango kasi. Yango kasi, yango ça continue, hein. Tchou, Ça continue, hein. Fête ya famille bota 5 ans. Famille bota. Voilà. Famille bota. 5 ans ya famille Famille bota. bota. Ah, Nzambe, bacameraman bino mpe bobetana, bobetana mpe 5 ans. Chichi. 5 ans ya Voilà. famille bota. Tokomela noka bavard ya mpo tolakisaka ke non. Bobwakami, hein. Te, toko chemise. Miso ndio fula moto akoni te na bomwana. Solo. Pas de niovi. Papa azalaki nani? Na il faut yeba papa azalaka nani po ti okoma niveau afula moto, moto akoni. Faut yeba papa na vie azalaka nani. Ah, te, tika, tika. Bon, j'ai pas été. Toza promotion. Nga nde nazalaka, nazalaka saper te, mais nabobaka nzoto so namoni ke lomona kobomela nga tosalanga kaka mwa. Bébé Chico mannequin de Paris. Likolo baveste. Nzambe. Balobi veste wana ezanga baveste moko ya bongo bongo. Babeza yango mpe badongi, eza yango mpe bamoins cher yaya biso. Nape bao devant akoluka veste, akoluka veste. Famille libota oyo. Veste alataki awa, veste bapaa makaya balataka, basudeta balataka. Na scène. Na scène. Oyo balata na scène, baveste bapaa makaya na basudeta balataka na Oh scène. là là. Voilà, donc Lakimo, joyeux anniversaire. Non, ben, petit côté Sarah Massiala, tina émission. Ah, Sarah joyeux Massiala, joyeux joyeux anniversaire de moi-même de Katimini. Eh, bah, joyeux anniversaire na yo, héritier Watanabe, Toto ya Tembe, la Joyeux poudre, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. anniversaire, Toto ya Tembe. Pulga. Pulga. Voilà. Moto na tembe lokwa Jemima Ifele. Poste photo tozala na ye boye. Il faut poster parce que là, Poster, ça mais yaya. C'est bon, merci. Tokokoma na suka famille C'est Bota ba basala nini ba consommer film Famille Bota. ba liker. Noko, famille Bota. Distraction eza te. Famille Bota tozala focus. Focus ozo ba film na biso. To consommer yango yaya. Nalobaka yango okota na ndako no oza na carte ya télévision ya tia bebi tibi na ba carte télévision na nyonso. Wow. Odimini wana surtout ba son otala Très bien. kaka moko yango nde ezoloba. Mais kuna ezokende tindela ndeko na yo ba contact no to na WhatsApp tindela bango film na Facebook no poster na Messenger na yo. Tosalela yango promotion. Nous sommes là que pour Yeah, soutenir zonga, zonga, Bellevue, na message. la patronne na Messenger. Ah, vraiment. Quelle Est-ce que bino prononciation. boko prononcer Quelle diction et prononciation. Ah, délé. Na Messenger, bopartage yango na Messenger, bopartage yango ata bo ba Instagram, bopartage film na métro, ata na kati ya toilettoile yaya, wana kati ya toilettoile otano na téléphone esani bafami bota Kinshasa. En tout cas merci parce que nakende place moko noko nayeba te bakanga na nzoto nako banani. Ngai asalaka bongo te. Famille Bota kini. Tokoma nde partout yaya, biso toyaka nde partout. Biso toza ebele te, mais toza nde partout. Biso toya ebele, toyabe partout. Toa te ebele partout, eleki ebele. Toya ebele, toya mpe partout. Biso toya ebele, toya mpe partout. Donc c'est ça, on dit rien à dire, rien à commenter. En tout cas ezosala vraiment bien kotalaka ke Belvi comme aoforce na elo te. Ah, Belvi quand a forcé na A forcé. côté vraiment noko et papa Kulutu plutôt. Ah, pe mécanique. Famille Bota va s'abonner. Famille Bota, en tout cas bozala focus na film 16h30 betuni bau différence yena botala soki bobo akoloba to akoloba te. Tota pe soki lopango ekotekama. Kotekama to kotekama te. Eh, sangwema. Likamba mabele sangwema. Eh, sangwema. Likamba mabele sangwema. Yo na nga ngai na ye. Likamba mabele sangwe Tokowela nini na mokili. Likambo mabele mama. Ah, Jemima, oyeba akokaki. Vraiment bravo. Voilà. Continuez, bien sûr. Voilà, voilà, normalement c'est pas balanda film, mais en tout cas famille Bota mobimba, surtout na TikTok toya wana. Donc on bien. Ok, Jemima, comment Bianca, moi en tout cas. En tout cas, vraiment, famille Bota, merci d'avoir pour nous avoir botika Bellevue. Tosengaki eloko moko boye, prière d'abord. Prière, prière. Osalaka yango te parce que yango nde eza force ya Bellevue. Po koyina mutu bakomi koyina mutu boye. Eza normal te. Te faut to prier. Yaya, mpo obosanaka Bellevue te, olingi osala ata olingi okanga ata misu mwa moke ododa motu boye, surtout ka vraiment e nabondeli te mpona Bellevue zonga motu. Nzambe alola kopambola bino, kokanisa bino famille libota. Biso ape tolemaka te mpona kotika Bellevue na maboko ya Nzambe parce que bayini baza ya kotelema. Amen. Eza susu ya semblant te, ezomonana na misu. Libota boza ebele, bokambaka biso mpe na mabonde, bozangisaka biso mpe te parce que bokomona kaka tokoseka. Toseka. Oyo mpe tomonaka ngo na banzoto. Ah. Oyebi te. En tout cas vraiment merci. Motema mabe eza makasi. Ah. Noko. Tout ça prière. Tosala prière. Tout ça prière. Jema tokanga miso topembela. Nzambe, natiki Bellevue Kandi na maboko na yo. Nzambe, natiki Belleville Kandi na maboko na yo. Tala Nzambe, ozali Nzambe ya baorpheline. Tala Nzambe, ozali Nzambe ya baorpheline. Mutu nyonso akoya kobundisa Bellevue, Mutu nyonso akoya kobundisa Belleville, oyo Bellevue asalisa, oyo Bellevue oyo asalisa, apesa ata kopa mai, oyo apesa ta kopa mai, Nzambe ekutana na ye. Nzambe ekutana na Nzambe, ye. naki kotumba Nzambe, nake kotumba mama Nyovi, mama Niovi, mama Singa soutien rouge, mama Singa soutien rouge, ah, mwana mwasi aweya saba, ah, mwana mwasi aweya saba, moto famille bota moto, moto tonto wana libandi azika oyo apeda zika oyo ya mokusu. Mwana kwata zika, mwana kwata zika. Atumba mwasa nkuki azika. Ok, merci. Tokomi na suka ya mission na biso. Merci na famille Libota mobimba, surtout oyo boza wana mpena mpona kosoutenir Bellevue. Botika ye te na baprière, surtout baprière. Bosoutenir Bellevue mpena mpe bosoutenir ye na kokonsome ezokɔta na Bellevue TV mpe na Kandisa. Po nyonso wana eza production ya Bela Production. Mpona un mois akotisaka 8 film. Un mois akotisaka 8 film. 8 film, 8 film, koto 4, koto 4. Bosoutenir Bavitili. Merci na bino tout. Nde tolobaki kaka, staff ya kitoko awa na Bandal. Vraiment, bana Poto, boya mpena, ekozala vraiment bien makasi. Balobi kaka na na terrasse 5. Terrasse 5 wana, côté ya immeuble ya Tete Ndaya, avenue Bambala. 373. 373. Boya wana, vraiment bokozala jamais dessus. Tala kaka mwana Poto asali eloko ya kitoko mpo na bino. Mpona Bacongolais. Mpo na Bacongolais mpe mpo na bato ya Poto. Bana Poto, Baséjour na bino. Famille Libota, endroit yango oyo. Famille Libota, endroit yango oyo, place ya kopema ya bien. Talaka. Confort. Tozalaka bien. Toza bien. Bye, confort. Bye.